Honorable, bonjour. Attention. Thank you.
Dans mon lien de Gérald, tu n'as qu'à te dire.
Thank you.
puisque ce gars est vidé, les gars. Oh, no! Hey, it's awesome!
Bonjour.
Ba politicien il y a contre peuple. Ba politicien il y a l'État moyini. Ba politicien il y a le pouvoir contre le peuple. Oba ko kota makambu ya lukuta, oba ko sala ba complot contre la République. Ba e ba ete, ezali lisanote, ezape musunite, eza mukuwa oyo ko senga ko buka. Komba o Frank Diongo wa sala, buto bolenge na enyoso. O azali siko ko materialiser yango mbala liboso azala candidat président de la République. Oh, nous sommes en Obagé, étalié. Azala député, Azala Makambo, Oba député Basalate. Azala jamais corrompu, Azali homme de la différence. Nous allons instaurer le gouvernement de la différence. À tel point que la population congolaise a pu vivre dans la condition où nous Ezalate. Merci beaucoup, mon amour. Merci, mon amour. On aura placé ici, Motoyo. Mote mwana mboka. Ndoka bazizi to meme ali boso ya senior wa to siko mwana mboka Frank Diongo awotika candidature na mbo alelo ba mbo balobi Frank Diongo ndai aero kaba mbo mwana senyi. Niko lo bani mwana mboka ndoka bazizi. Ma wana ba oba zali ko kanisa ke azali ko bwaka mbongo. Esengo na bato bazali ko kanisa ete ke lobby ako koma candidat président de la République. Et pe esengo ya ko lokumu ya ko leka pote espoir ezali pote Frank Diongo azali maboko pembe. Mimbo balobi Frank Diongo mosala mosala te mais belé ambongo ayo tiko tiko na tiko ziko zongo avisa El Katou medem de pesi mbongo to ndenge ni passé de bike ko koma la bino be branche pe ya El Katou na kanisi bokotu na motuna wana e pa na ye moko mokolo yo ko linga po tuna ye mais koloba ke mosala to mosala ezalite en dehors ya politique ya vie politique to zali na o babenga ka vie privée. Okay. En dehors ya politique tozali na oezali vie privée. Frank Diongo azali maboko pembe o bakangaye na ndeko Félix Tshisekedi oyo ndeko Kabila kangaye oyo ndeko Musé Laurent Désiré akangaye ndeko Mobutu akangaye poni ni aboya kosala na bango pona mabe bakoma ki babaloka ki peuple kobosa na te Frank Diongo alobaka mokolo ndeko Félix akopesa mokonga na le peuple d'abord. Le peuple est d'abord et que bois qui s'aille. Mon colo yango lelo est coquille au peuple à bois qui s'y est. Yango moni été peuple a pona qui Frank Diongo yemoko na changu na terrain municipal ya Masina. Alobi na tomboli opposé à la candidat président de la République na 2023. Mais mon mboka moto bo benga ya dans l'état moini vraiment mboka Félix Tshisekedi na lobi bo benga qui est fils à yaya te to sunga ye mais lelo benga sou moini ndenge ni mon mboka. To lobi été azalinde kona biso. Azalinde kona biso to bunda na yena bitumba. To soutena ki e tolobaki na eke libala na ye entre mariage na démocratie e bala na kate to sunga ki e bakabwana na ndeko Kabila bakabwana ka to sungi e a respecter ligne de conduite le peuple d'abord akoki ko sala yango te peuple pesi e mokongo lokola biso to zali sima ya peuple e ke to yoka ka peuple to exécuter kaka o peuple e bisaki biso. Olaninga malamu. Peuple ni ozolo bela mwana mboka. Nazali koloba peuple o etelemaki o bimisaki mongongo na ye. Na terrain municipal ya Masina wali journaliste monene ozali na ba image. Peuple wana o ebwa kisaki ndeko Félix. O epesa kindingi sana ndeko Frank Diongo azala candidat président de la République. Oyoki yango malamu. Na kanisi oyoki yango malamu. Merci beaucoup. OK. Bonjour excellence maman. Bonjour. Maman to mwisu mwa bayimbo ba tonde bele ya niveau ya seni a wala pona mochindo ndini mwana mboka. Baimboka bayeko tika mwana mboka Frank Diongo pona depo ya candidature na ina presidentielle. O baimboka mozo bi depo candidature Frank Diongo ayendo ka bamboko na seni oto ayende vraiment ko tika candidature parce que baimboka lobi vraiment na niveau fachi beton concurrent Frank Diongo est-ce que ayeko ka bamboko na seni te mwana mboka? Non ayeko ka bamboka ndeni. Ka bamboko ndeni. Bongo ka bamboko ka bamboko ndeni. Pepe pepe bamboko Frank Diongo ma ah ka bamboko na seni boy. Te seni eza commission eza indépendant. OK. Eza seni eza indépendant ya ba senga ka mutu mbongo te pona ko de pona. Non, mais du conseil na iba binde ke no fait parce que a rozo na ponomité. Azo te boni, o moni batu baze belé wa. Batu baze belé, moso so bazong po mo eza makasi. Moso so batika na bandako. Po ba moso so bakenda misala lelo eza journée eza weekend te journée on voit batu so bakem misala o ndam batika yango nde bayaki. Donc batu baze belé baza sima Frank Diongo. Belé vraiment baza sima. Lokoni ezo ka sire bino MLP ke bo gagner ma ponomie en 2023. To ko gagner ma ponomie. Po régime auto vivre oyo régime oyo eza malamu te yango makambo oyo mingi biso tolinga tozala nango tozala nango te mais héros national Frank Diongo akosalela biso makambo wana yango foto gane to gane po tozwa bokonzi opposition. Merci.
yambi yango. Lobby mandataire à Koya, ndenge bomoni ba fichard, ba députés nationaux, ba conseillers des communes, ba députés provinciaux, bango pe ba ko afficher ya candidat président oyo ba dossier eza correct. Lobby à Koya, ba ko afficher dossier na biso ke eleki. D'après les batali boye, dossier eza normal, lobby ba ko afficher yango. Merci bi mambo ici. Message à Sika. Bolanda na bosani. Na remercier ba commandant ya la police po banda to uti na segment ki awa policier ba bi ba diranger biso te bo beta. De la République, quoi. Ça va.